Bonjour à tout le monde. Vidéo oyo eza réponse oyo Nicki Minaj atindeli ba yugu yugu ba voyou ba délétant ya ba warrior oyo baza ba impoli atindeli pe fali message atindeli pe nani Camille Makoso message oto bengaka le caporal Nabino batunano boza kofinga Nicki Minaj soit disaite azolu kisafali po na mbongo boza kotinda ba message ya bilobela ete Nicki Minaj azana na kati ya besoin azokoka lisusu makambo ya ndaku te yango aza ko forcer fali akabele ba mbongo apesa ye mbongo pona ngai nazoka pena mawan pe soni komona batu pena ya mito esalaka balo babiloko ya boye avana kota nano na makambo oyo na kotuna nano bino batu boza koloba za kolukisa mbongo ya fali mbongo yango eza ya ba papa na bino mbongo yango eza ba noko na bino ya mama na bino soti ya ba koko na bino soki aza kolukisa mbongo ya fali eza mbongo ya papa ya bana na ye mbongo boza kolobela eza mbongo ya mobali na ye azolukisa mbongo na bino te azolukisa mbongo ya mama na bino te ya ba makangu na bino te bino ba mama oyo bozanga ba respect ba jeune fille bozanga bozangi penda ba respect boye penda na poto pona kofinga finga ka batu ya koluka vi na bino oya komilukela pena makambu boza kolekisa ta na bino ya kofinga ka Nicki Minaj mwana mwasi wana al dépassa ba niveau obino boza boza kolinga bokoma azana niveau wana te soit disant mbongo ya fali azolukisa mbongo ya fali azolukisa ayeba na azolukisa succès est-ce que ya ebisa kibino kaza na posa ya succès soki lelo alingi ayeba na soki lelo afungoli ka munoko paf boebi combien de mbongo ba okiko loue ka poalo ba pa fungola munoko le peuple o bazanga mayele penza so de peuple congolais surtout ba warrior comment boko kiko permettre un étranger kende ko finga ndeko na bino pena ya makila bino bolobaka ba rwandais bazako bazo koloniser biso ba rwandais bazako nini ba avair mboka na biso ba rwandais bazako boma biso ba mama na biso na est bazako kufa na kamwe na sampuku na bazako boma batu wana boza kwa kize ba Rwande, boza kwa kize ba Ugande, boza kwa kize ba étranger. Me entre bino boza ko linga, ko bo mande kona bino ya mwana mwasi. Atande bazala kanani, atande ko zala fanatique yango. Bokende ko zala tina nivo ya ko inapena mutu o yaza pe musicien te. Mwana mwasi o yaza musicien te. Bo fingise pa ya ba étranger. Au contraire, il fallait des bisons, biso ba congolais, tout tele mela penza nini caporal makoso tout tele mela e makasi. En tout cas, biso neto to komi ko pesa ba étranger pouvoir ba ya ko finga biso ba ya ko dominer biso. Et puis bo ganga kakaka, eza ba député, eza ba politicien. Bino makambo bosali oyo eza trahison munene eza eloko penda baki ko pandre bino eza trahison en tout cas boko limbisa pona ba makelele ya balabala na zobeta mwa tu na zotambola ndenga ki na sala mwa video pe ko tambola po na lembaki ko tik ko zala na ndaku lelo eza pe ba weekend mo ezobi makitoko en tout cas faki na beta mwa tour na balabala na lobela pe na makambo oyo ko mona ete batu baza ko trahir Congo eza ba wario muze loralo baki ne trahisse pas le Congo faut jamais trahir le Congo mais lelo boza ko trahir mwasi oya boteli fali pupa bana boteki e pa ba e pa ba étranger boza bobimi penza ba Judas bino ba wario boza ba Judas Iscariot boteki mwana nzambe pona kaka visibilité pona kaka mbongo pe bozana mbongo pe batu bazako lobela mbongo ngo pe ezate
mais beauté qui moutou. Beauté qui vit à moutou. Er si ka moutou, oh azangi, azangi sagesse, moutou neti makoso azangi sagesse. Er azako finga lisusu mwana mwasi oyote, azako finga ba femme congolaise. Azako finga femme congolaise. Er bazako finga ye, azam mama ya bana ya fali pupa. Er bazako finga ye, bazako finga mwasi ya fali, ya mwasi ya ba, mwasi une femme congolaise. Pona biso, makambo ya musique linga kekoma na niveau yote. Pona biso, côté musique, c'est normal et tout ça la ba polémique ya musique. Fali ya beti biete, fer aza boye, inos bia sali boye. Et Richard na ba bimisi boye. Mais wana eza entre biso, entre ba fan. Mère komi komba moutou aza ko ya ko attaquer biso. So yu moutou ya ko attaquer Fali poupa. Tok, il faut ko tele melaye, moutou ya libande, il faut to tele melaye. Muta ko ya ko attaquer faire goal et photo télé melaye. La même chose au Salema qui li susu et c'est petit des mois makambo ngo komi ko koma sérieux. Er ba ivoire ba lobaki so ki rumba ne connaît pas footaise, je sais pas uzuguru ne connaît pas footaise. Batuana basataka ki indirectement na la rumba congolaise. Olia ko attaquer batuana, olia ko ya ko batu bisenye so to télé matoza la batu moko. To attaquer soki ba VDA soki ba musicien ya bazuglu to ba to bambi makambo ngo nyoso fere yango sika zoa strategie bango nyoso ba ebi ke faiblesse na biso faiblesse ba congolais il faut ko linga mutu moko ko soko lobeli mutu moko e ko affecter ba tu musu ba si ba ebi ba secret na biso ba faiblesse na biso yango er ba ataka ki fa nani fere gola. Ba voirion nyoso baba Nicolo ba oso ki ne veut pas fouter so ki nini foutez mais wana ezai ko attaquer musique congolaise bon monique bangone ti bazalaka na bomoko union na bango il fallait que ba protéger eloko na bango nan bango bazaka na ba conflit entre bango mais ere comme li kambo ya ba ivoire ils étaient capables de protéger d'abord la musique ivoirienne au détriment de la rumba congolaise. Ezala ki bongo. Mais ba waro telema ke pona bango, il faut fali kaka. Dans les bien, dans les mal, il faut kaka fali. Ba comprena ki te. Lelo sika, e komi tour na bango, ba komi kofinga mwasi propre ya fali, mwasi ya fali. Ki ya une fille de 19 ans maintenant. La fille la azako yoka français. Azako kene na ba réseaux sociaux, azako comprendre. Tozako mwona bana wana bazako seka. Parce que zan filasi bazabana ya ba star. Mais quoi affecter bango un jour. C'est ce que biloko ba waro baza kolinga. Ba désordre ya boye. Po sika lelo ko koma disque d'or ba tu boye na boye. E sali boye eza lokumu ya Congo, eza pona ba congolais ba bia ko ba congolais pe moko azwa ki disque d'or certifié na nini na snap. Mais boza ko bosa na peli kambo moko. Est-ce que musique ba congolais faut ka ba nini? Dans unité de mesure ya Congo il faut que baba na ko mesure ngo na niveau ya snap ya France kaka et si ka mentalité pe ba congolais eza vraiment na nini na limite yango wana est-ce que musique ba congolais il faut za la kaka limité na niveau ya France so ki fali aza international la solo pourquoi ne pas mesurer musique na ye na niveau ya Belgique na niveau ya soki ya Nigeria na niveau ya soki Allemagne ba Angleterre soki aza pena international il ne faut pas qu'on mesurer eloko ya pays mobima neti Congo eloko toleki ba français na makambo ebele toza ko mesurer biloko ya boye dans niveau ya France avec après 4 pour falia que ne ko jouer eloko ya boye et puis toza ko betela ngotolo donc okomona ke mutu oyo pendaza mayele mutu neti rwandais simple rwandais ba Nigeria na kini kan musika neti ba Nigeria ba komona biso ndire en tout cas ba villageois ya solo e ba twaza ko fêter disque d'or whisky d'or ko zwa disque ya platine ba disque pena ya platine mais ba eleki nango ina persi pour parce que ba pona bango ba leka deja ba étape ya nini ya bassesse ya boy bango ba lekisa bassesse na niveau ya boy ba koma na niveau mususu. Beta ne musique. Bango ba beta pe na Arena ya France te. Me bazo beta na ba Arena ba Angleterre. Place ma solo si ezali. France okoki jamais ko comparer France na Allemagne, France na Angleterre. Ezali lokoko ko comparer angote.
mais makambo za ko sala makambo moko pena oza ko mona ezana ba fertilité. Il faut grandir, il faut changer le système de jeu, système de voir les choses. Congo soki botali ba banani ba chroniqueur nyoso na réseaux sociaux, majorité ezaka ka kofinga ya kochola ya koswana ya ba musique kaka. Mère komi tango ya mwasi basi na biso ya Congo haute ba bazako violer chaque jour. Bazako traiter bango mabe, bazako kata bango mitakala, er babandi ko finga bango na niveau ya boy. Au lieu to telema to défendre valeur ya mwasi, au lieu ko telema to défendre valeur ya mwana mwasi congolaise, ko pesa bango pe lokumu wana ata une fois. Mais tozoko kate, tozoko ta na ba délire. Tozoko ta na ba délire. Et là qu'on est constaté, nani congolais azana difficulté à condima succès à moninga. Moi na moi si on t'osa comment nani Nicki Menga. C'est une femme qui a réussi sa vie. Bota la mutabanaki na baseza akebo yazabo. Les lois azo sa la vie na niveau ya France. A bota na star vina e déjà zabi e bongi a bolinga bolinga te azana e déjà dans les bons. Asala kapemba carrière na marque na e. C'est une femme qui a réussi sa vie. Comparé na bawo bazako finga e kazo luka mbongo ya fali. Soki vraiment zaki mutu ya kotanga otanga trop. Okende koloba mutu azako lukisa azako lukisa mbongo ya mobali na e. Est-ce que ezako make sense? Mbongo ya mobali na nga eza mbongo ya mwasi na nga eza mbongo na nga. Ezalaka bongo. Baboyana te, ça ne te regarde pas. Babota te, ça ne te regarde pas. Ce qui m'a kambo na zolo belango, c'est parce que dénigrement à niveau ya mwana mwasi. Ngana linga ka jamais mutu a dénigré mwana mwasi. Il faut qu'on pèse basi na biso valeur. Nos femmes congolaises ont été humiliées plusieurs années. Et comme il tango a kote lema, ko valoriser bango. Ce qui te valorise bango te. Mutata moko ta kotele mapona kopesa bango vale. Ezala Nana Ketchup, ezala Nicki Menga, ezala basi nyoso oyo baza kosala fierté ya ko gérer ya ko protéger ya ko garder ba intérêt ba star na biso. To protéger bango ba président ba femme ba présidente. Ba femme oyo baza ko bunda chaque jour ko teka ka biloko na bango na zandu po bale sa famille. Faut ko protéger bango, faut ko valoriser bango. Ba Rwanda soki baza ko boma ba Uganda bazo boma basi na biso sika biso musala na biso eza nini soki toza na force te ka meme ba oyo baza nini baza safe baza en sécurité il faut ko valoriser bango ko pesa bango valeur kwa ke ba delire na bango ezala ozongi si bango na nzela kaka na ndenge ya bi awa na yetu naza kusola na makambo ya karimu kondi chaque jour nazolo baki Karim Mokonzi aza akosila, ba makambo aza kosala kala, soki ya changer système ete, akosila makasi. Kose naza kopesa ye, me bazo loba naza kofunga, me naza kofunga ye, jamais naza kopesa ye kose. Akomi produit fini par rapport na bato misusu, parce que azo koka ko garder bande na ye te, azo koka ko gere nini succès na ye te. Il faut toye ba ke succès za la kanango nini eloko oyo za ka périodique soki lelo Karim Mokonzi za capable ko gérer succès na elle sous souté c'est parce que quelque part asala ki erreur munene ko gérer succès yango za ko ekimie ezo ke n'est pas mutu mususu na lobaki même chose pas fallu pour pas tokose na ye ez album esimbité pona nga mutu na mutu za na analyse na ye pona nga esimbité. Soki abimisi nze album mususu epesi kitoko toko lobela yango. Bato balobaki message za bien. Biso moko to yebi entre biso. Soki to lobi pena makambu ya verite to longo nano ba kaskete na biso ya kifanatisme. Nzembo ya message ezana eloko te. Soki oyoki nzembo wana ezana message te na kati. Penze mwango za bien te yango bumbona kenda erenyaki nango pete esilaki nango kakabo. Baske ba verite so mutaza koloba. Eko soki artiste aza koyoka pe makamboyo eko salisa e abongisa na nini oyo eza koya eko sala penda kitoko na kopesa bambote na bino batu en tout cas boza ko tala ngai trop boza ebele so na bandi ko tanga pe bakombo awa lisusu
Ah, maintenant, je vais vous dédicacer, ne fût-ce que 2-3 personnes. Oyo, baza ko talanga chaque jour, na lobaki yango vraiment na ko zala ingrate. Boza wana en tout cas na lobaki na nga pe yango sika nazo lingana nazo ngisana ngani ni assassin na batu oyo penda na lobaki na ko dédicacer. Nazana Valérie Pratt, c'est une dame, je pense, je ne sais pas si élève congolaise ou pas, mais en tout cas il y a Lady Noir, je fais bonjour, gros coucou, Loboto Bijou. Il y a Mireille Chipamaguillon, en tout cas, Mireille Chipamaguillon, on est là, merci à trop, merci, Jennifer Nganfira. Meya Vero, en tout cas, Binotou, Rit 243. En tout cas, je vous dis bonjour, vous tous, et que ce soit des garçons comme Patrick, Langda, Jojo, Yoa Claire, Masikini, Kasongo, c'est une dame, je crois, en tout cas, bonjour à toi aussi, Madeleine M, Rachel Poba, en tout cas, merci, Yvette Wallo, en tout cas, je vous dis merci, na appui, na bino, na, avec tout ce que vous faites, en tout cas, TikTok Family 1 AM, Fine Treats, Fachi Beto, en tout cas, merci à trop, on est dans les bons, et à la prochaine, je vous embrasse vraiment, en tout cas, passez un bon week-end, en tout cas, que Dieu vous comble de tout ce dont vous avez besoin. Bye.